Landia Congo Live Télévision, mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue encore dans ma détail à Bissou à l'Hélo. Le 25 mars 2024, depuis la ville de Goma, aujourd'hui à Lissousou. On est réaco, Zoa Bandekona Bissou, tous sur la Bango, Likambo, Oezo, les Calais, c'est la République, Leko, bonjour et bienvenue encore sur Congo Live Télévision. Oui, bonjour. Mbote, Bandeko Nabiso Nyoso, Bola Nabiso, Esika Nyoso Bozali, Mingi Mingi Ba Congolais, Ba Diaspora, Esika Nyoso Bozali, Bao Bazana Russie, Bao Baza Chine, Bao Baza Iran, Bao Nyoso Bazana Afrique du Sud, Bao Nyoso Bazana Corée, Naobo Sanate, Bandeko Nabiso Ba Congolais, Bazana France, Amérique, Canada, Esika Nyoso Kuna, les Congolais de père et de mère, Na pesi bino mbote, bandeko na biso, bao nyoso bavandi kuna, na fwemfo ya mboka na biso Kongo, bao bazana bamwima, bao bazanya biondo, bao baza walikale, bao baza itebe, bango nyoso, bakongole nyoso, neti, e Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, son excellence Congolais de père et de mère, bandeko na nyoso na pesi bango mbote. Lelo toko diskite mwa mingi na makambo oyo mazole kana este ya mboka na biso. Yango ndeko to bandela nanu ava to lobela ata oyo. N'est-ce pas oza habita ya wana sali? Boye. Ava meme ke to beta masolo oyo ya biloko oyo eleki lelo aux alentours de la cité de Sake to bandela nanu oyo déclaration ya président Paul Kagame sur Jeune Afrique. Alobi boye. Je ne raconterai pas le président Tshisekedi tant qu'il ne reviendra pas sur ses déclarations à propos d'une attaque de Rwanda et de la nécessité d'un changement de régime Kagame, comme il a publiquement parlé sur cela. Lelo, le président rwandais a exigé que Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi a revenir na oyo alobaki que non a changé le régime à Kagame. Kagame a kokima na ndako na ye, Kagame a lala kalisu pa na ete, Kagame a zo banga. Lelo, si faut comprendre au attitude à Kagame, ni nous toko yeba. Oui, bien de konanga journaliste, ngandenge na botami pe na koli kati na bitumba. Mais lelo, ndena bandi koyeba bitumba o euti wapi. Po nani azo imposer bitumba kati na mboka na biso lelo ndenga na yebike na comprendre que na comprendre que soi-disant président Paul Kagame que yende atiaka bitumba na mboka na biso lelo na za na 30 na botami na 93 na botami Kirochi na koli na Sake batu ya sende pe bazalaki kotia biso mobulu kotia bitumba makasi pe mikolo wana bato wana bazalaki koloba ke wana eza rebellion kaka ya ba Congolais. Mais lelo na comprendre que banda Afdel tokei na RCD tokei ti na CNDP tokei na M23-1, M23-2 pona mokonzi ya mboka Congolais de père et de mère pona décision na ye ne toyebi lelo ke bitumba oyo eza bitumba eza politisé na Hitler Paul Kagame. Yango na lobi nini ata kuna esika to bunda na monguna ko uta Rwanda ko uta Uganda lelo na comprendre bazaye bele kutu lelo Rwanda ezana na mibali te bakoya ko ya ko bunda wana Congo basiba bango nyoso ba osila na bitumba kuna to buma bango na tibanyama na onanga shuna de konanga journaliste moto aloba lokuta te ke lelo soki Rwanda baza ebele ba o bakotinda awa na mabele ya Congo pona koya kosala bitumba bakole kasate baza ebele te mingi kati na bango basi bakufa na bisa pe bandeko na biso ba o baza na Rwanda Kagame za ndeko na ngate me ba o baza na Rwanda o baza na gouvernement Kagame te baza bandeko na biso na pesa bino sango bana na bino o Kagame azwaki atindaki bango na Congo soki bayaki 500 lelo batikali 200 poto obuma bango to mona bibembe na bango anza mwana Sake na utamula kuna na bazamba kuna na bangomba soki lelo monguna bandi ko largi ata babombe na babato esika ezali na mai po asi amoni esheke na ye
lelo Kagame ye moko akomi kobanga azo bangani yaliboso. Souvent on dit que Kagame est l'homme le plus puissant de la région. Yo kanis ke Kagame azali homme le plus puissant. Kagame azala ki komona na net azali puissant parce que kalazala ki kosala na moto o apesa ki pouvoir. Quand moto azala ki na pouvoir, azala ki kobanga epo Kagame ne atia ki na pouvoir. Lelo mukwa tombolo son excellence Félix Antoine Tshisekedi mokonzi ya mboka lelo tango akoti pouvoir nenga za mwana mboka atie Kagame misisa atie lye misisa moko oya kokola makasi nenge president na biso azo sala oyebike abotami na Congo akoli na ba mindele azala ki kosala stratégie na e makasi ya koyekola ndenge nini mondele asala ka politique na e lelo moni nani wana président congolais son excellence pas président son excellence monsieur Félix Antoine Tshisekedi chef de l'état en personne président asali na e makasi na e nyonso nenge ozoloba ke Kagame aza fort nga nalobaka Kagame aza fort te Kagame azalaki fort tant Congo ezalaki kokanga kokokambama non o azalaki likolo ya pouvoir azalaki faible wana kambala moko revenons d'abord sur ces signes de kolangai nakati o maloba te o nyoso ba agitation Kagame azo sala tantôt lobi boye na ba déclaration en jeune Afrique lobi que non ye vraiment ezala ki conquiste ke mokonjo ya Burundi a ape sa ba soda ba beta na côté ya FRDC est-ce que zare et si kawana nde sika na zala ko kende journaliste na ko bunga sika te omoni diplomatie o président na biso azo sala diplomatie wana esi e bomi ba relation presque tout. Seulement les lots Kagame atikali kana ba occidentaux. Na kati na ba occidentaux oh, ba misusu pe baza pene pene na biso. Omoni kala, lo ya ezalaki koloba ke M23 c'est un groupe rebelle congolais. Mais lelo lo ya ye moko abimisi rapport alobi ke tomoni ke M23 ezali groupe de terroristes. Non, ma kamwana ilingi kolobanin. Lelo, président, son excellence Félix Antoine Tshisekedi, Tshilombo na diplomatie nae, asi abeti Kagame esi kanyonso. Na maloba o mokonzi ya mboka zala ko prononce, soki lelo Kagame abandi ko banga. Parce que Kagame ye moko asi ayebi ke diplomatie nae, eza deja nase ya diplomatie ya mokonzi ya mboka Congo. Nene kona nga journaliste makambo wana nde ezo bangisa Hitler Kagame. Lelo faut on reconnaître tout retenir si faut retenir une chose que lelo Kagame azo banga. Vraiment nakolo bata yango ma mbala zomi. Kagame lelo abandi ko banga. Est-ce que le président congolais va revenir sur ses propos comme l'exige le président rwandais? Likambo wana yo zolo bake Kagame azo banga. Ngana bakisi pe moto mosusu. Moto mosusu azo banga. Tango azo mona ndenge Kagame azo banga pe kolenga. Mosusu eza Yoweri Museveni Kaguta. President Uganda. Po bato mibale wana batambolaka elongo. Lelo soki atie mwana naye azala chef d'état major ya armée rwandaise. Ya armée ougandaise. Po ye moko pe abandiko lenga. Abandiko ko banga. Ko kanisa te. Na ye bisyo li susu nde konanga journaliste. Nde konanga David. Ko kanisa te. Pe ata mokolo moko te o kanisa ke. Son excellence mukwa tombolo akokende epa ya Kagame amikiti sa epa ya Kagame. Kagame yebake olinga te. Naba occidentaux mokolo moko bakoimpose yo
kende ko négocier na riche wana yo za na eloko moko te basala ka brad fer basala ka brad fer etena na moto za na mbongo ne ko na nga journaliste biso to za ba patro to za na nyonso o batu a mokili ba ko ya ko luka biso pe ba ko miki ti sai pa na biso po ba zwa yango ne ko na nga journaliste to kanisa ke mokolo moko son excellence mukwa tombo lwa ko kende ko beta mabolongo pa kagame lobby to lobby kuna okoyebisaka nga ke mwana sake wana azalaki koloba makambo ya solo bandeko obis bino nyoso bola nanga na pesi bino promesse mokolo moko Amerika Suisse Allemand France bato onyoso bao sala oxida bao nyoso bao sala Union Européenne mokolo moko bako imposer Kagame aya kobeta mabolongo epa son excellence Félix Antoine Tshisekedi Chilombo po bazwa mwa muke ya richesse otoza nango situation autour de la cité de Sake je précise bien que awa na Sake yo pe uza mwana ya bana oyo bazawa ba force oyo bandimi na bango les vrais munyamacha bandimi na bango eke lelo mboka oyo ekendete lelo siko mutuna nanga yango autour de la cité de Sake, les affrontements signalés depuis 5h30 de ce lundi 25 mars 2024. Au-delà de ça, dans les Mouchaks, il y a les Wazalendo qui s'affrontent, qui s'opposent aux rebelles du M23. Ma question est de savoir, Lelo, ce Sengelitoloba, vérité, Lelo, qu'est-ce qui manque les FRDC, les forces armées de la République démocratique du Congo, pour mettre fin à cette rébellion du M23. En outre, pour déloger les M23 dans l'axe Chacha, mais également dans la cité de Mouchaki. Qu'est-ce qui le manque? Ndekonanga, journaliste, nakanisike mokolomoko, po, nasalaka mingi mingi nazala na baktualite. Mokolomoko, mokonziamboka, afandisaki chef, afandisaki ministre de la Défense, son excellence Jean-Pierre Bemba. Atuna kie, ayebisi, le ministre de la Défense, bozangi nini, azalaki ya kotomboka, alobi bozangi nini, nini na pesibino te, po bolonga te, ko beta monguna po azonga pe kokima esika auta. Le ministre lui-même avait dit que nous sommes dotés de tout et nous ne manquons. Nous ne manquons. Donc, ton zangi a taille l'eau comme au côté. Donc, il faut tout le bâtiment. Donc, ma kamouana, na kolobanini. Au moins, tu as dit, mon konziamoka, tu as dit, ma stratégie, mon sous. Yomoko yebinenge nini, vichum yekweaki. Yomoko yebinenge nini, ruin yekweaki. Non, kati na biso ba très très bazali. Mais malembe malembe ba aussi là. Motuna wana otuninga. Olobi pona nini tolonga te kokimisa bango pe kobimisa bango na Mouchaki. Mouchaki eza Congo. Motuna nga pe na kotuna. Pona nini M23 yepe a koti sa kete. M23 za makasi te. M23 za makasi te. Toze la katango. Toze la katango. Toze la kotiye la bango sese le fe. Ndengo nanga journaliste. Bandeko nyoso bao landa biso. Esika nyoso bozali atakuna mosika. Rwanda, Uganda, azama kasite koleka. Mapinga na biso. Koleka biso bazalenu te. Bazama kasi te. Toze la ka desizyo. Pio lololo. So ki kaba beti sifle. Biso. Far de se batu aliboso. Biso bazalen. Tolandi bango sima. Sade kepe alandi biso. Ka in semen. Toko beta Rwanda. Pe bako zonga sika bazali. Po wana tozo bundana nde na Rwanda. Rwanda, Uganda. Baba na koyeba ketango kaba kobeta sifle. Tokobeta bango manyo. Eza la ngingwe, eza la mure mure, eza la numba,
ezala ngomba ya mushaki, ezala nenero, ezala mweso, ezala kichanga, bakende ata kalembe, bako tata na pinga, esika nyonso bazali, nazana elikia pena yebi makasi na biso ke toko beta bango. Ekozala ngolu, ata moko kasi na bango azonga esika bazalaki, ba, esika bauta. Ponga na kanisi ke, bibembe na bibembe, tango kasi fleko beta, toko kimisa bango te, toko bomane bango. Nde mukolo nini wana bango, bako beta bango, paski sa fe mwe deza. Yo. Nde kona ka journaliste, yo po yeba ke biso to beta monguna, yo olingi kaka, omona wilingo makufa. Eloko ezo mona na polele nenge tobeta M23 tango mokonzi ya M23 abandi kolenga iko na tetemeka iko na teteme mwende skarmouche lilobaka moko wana ezo nigisa e makasi wana tobeta M23 tango Kagame moko abandi kolenga tango Museveni moko abandi kobanga. Yo kaniske wana to beta M23 te, to beta bango ne konanga journaliste, to beta bango. Luanda Kagame alobi, ba exige na Luanda, bien que conversation ngo suka ki na divergence, c'est-à-dire ba yokana ki na suka te, mais ba Rwanda ba lobi boe, président Kagame alobi boe, avant que ba fanda esengeli Congo est présenté. Plein désengagement, il y a ba FAL et FDLR. Si vous voulez, vous avez dit que vous avez dit que Zalendo, FDLR, qui est Nani Kagame Zoloba, est-ce que vous avez dit Zalendo, FDLR, FDLR, Zalendo? Vous avez dit que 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 vous avez dit Aza villageois disant ngana koli et daere na botami pe na koli kati na bitumba kalata ona zalaki mwana na zalaki koyoka ba group bao simba manuki bazalaki kobenga bango les forces d'autodéfense wana zalaki verba 2002 ezalaki na ba force eo bazalaki kobenga ngo force d'autodéfense ba groupe wana euta wapi ba FDLR bazalaki kosakana na ba kongole makasi tito zalaki kosala bilanga tango biloko ya bilanga ekoli ba FDLR bazalaki koya ba récolter yango ba lié yango nanko yango tozalaki kolobake ba FDLR okouta na Rwanda ndenge nini ba komone la biso boye nde ozalaki komona tribi oza na Congo mingi pa na biso kuna na Masisi ba simba ki manduki pona kobundana na FDLR elingi koloba nini so Kagame otia motif ya koloba ke FDLR eyaki awa bayaki na sekrete FDLR eyaki na Congo na sekrete ngana yebi ke HCR yango nde ebimisaki FDLR na Rwanda tiko ya kofandisa bango awa na Congo bayaki neti bapaya enenge biso toyebi ke FDLR bazali bapaya sima bakozonga kaipa na bango siko Kagame azoloba azotia makambo na ye ya ba FDLR kati na makambo ya M23 ndenge nini lelo Kagame asi azangi argument Kagame yo katoli oyo osi okoli tika politique ya kibobange osi okoli ushazeeka Ulisha zeeka acha politike ya kizee. Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi
avec d'autres homologues. Lelo bao sala ne politique ya ba jeune, bao sala politique ya ba démocrate, mais politique na ozo sala za politique ka dictature. Yo kanisa ke eza nenge ezalaki kala tango ya Mobutu, eza nenge ezalaki kala tango ya bao ba basi baleki. Tika politique ya kibobange aussi okoli. Ou bien ceux qui motuna yo est-ce que c'est journaliste ou bien ceux qui motuna yo est-ce elembi Bacher bazawana na Rwanda bazama kasi koleka o pesa bango pouvoir bango pe basunga yo. C'est même par là on finit par un mot pour le Wazalendo le FARDC. Bande konabiso Wazalendo. Bande konabiso FARDC. Mapinga makasi, mapinga maekolo. Basi babimi si lua moko na yebi si batretre. Ebino ne, bo sinyale bandeko na bino, bao baza kuna Suisse, baza France, baza Canada, bo sinyale ke misyo na bino esuki. Na bandako bo si botongi na makila ya bana mboka. Lelo bandako na bino, bo lingi botika yango po. Justice eza wana na loi o esi ebimi eza ya koboma bino bandako botongaki bokotika yango soki bolingi te kotika makambo o bozo sala bandeko na biso FARDC le vrai patriote bino boliaka mbongo ya monguna te topesi bino saluti courage toza sima na bino mingi mingi biso bana masisi tokotika bino te. Toza elongo ti tokosilisa mutusi ya suka o azana mabele na biso akokufa. Merci mon frère, on finit par votre numéro. Nous sommes sur plus 243 97 86 67 281. Soki oko benga biso sur appel normal. Nous ne sommes pas sur WhatsApp. Merci. Merci les dames et messieurs, merci Zasuka ya Makambo na biso ya lelo. Pour ceux qui bon awa, merci beaucoup de konangai. Passez une excellente journée les dames et messieurs. Peut-être à la prochaine pour une nouvelle émission. Merci.